béni par les sons unis dans les vents pour l'indépendance. Vini usu, Chizupinda, Aimana, Chido Twendele, Nakita Tokotongambo, Kakulika Kitoko, Kabu Kongo, Yapakulu Kongo, Oiti Kongo. Mbote mokili mobimba lisishalelo hotel c'est que soki omoni mobangi asimba kanzete topé omoni aveugle oya mona rata zali ko boudé bato ba mona ra yeba que a commis une assurance na moto asimbela ra nzete la kisi que haut-parleur et bandi malamu et bandi boye mais lelo na memedi bino bougie tozali comme on a bougie oyo ozali komona ezali ko pela elingi ko lobani ni ba biso topé na ba mangomba misusu na ba courant misusu balobi que vie à moto ezali la bougie oyo tango ezali vivant c'est-à-dire que moto ezali ko pela boye bougie ezali ko pela mais soki kaka to bominiti o to bomi boye balobi que vie esili y a plus rien inutile que to bolobela e inutile que to même bino na ba tradition na bino de bolobela ka bo mettre bango en valeur parce que ba mort basel et le côté voilà par là ils a kolotali ça que ils a moko ba sujet to kolobela awa mettre kolokota dans sens nini ndenge to yoka beaucoup plus na Équateur kuna que non parce que la mona ona mukuwa ya mukomboso mutu oyo mutu msusu bomona zo tambola na mikuwa ya batu ba importance nini ya ba reste ya bande kona biso to ya bakufi o ya biso ya bamboka pona nini en Égypte tango bana Israël bima qui bango ke bako kobima na mikuwa na bango c'est-à-dire que ba panza ki batombo ba bimisi ba mikuwa ya bande kuna bango pour que ba kende ko mimango bisika bazaki ko kende c'est-à-dire que mikuwa est important to ndenge nini to solongo awa na ndeko azali awa mbote nayo oui mbote mkendi voilà sujet moko un peu complexe moi bongo introduction déjà bandeko babongami bien babongami très très bien pour baza na assurance ya mukini na simbi micro ba sujet moko très complexe compliqué na otsope rolo ba e bapeyo zali sunani ba yo ba sous déjà ba mesana na yo tellement que ils a rappelé rare de fois que toko ko tuna yo pe moi mutuna alors pesi moi présentation na moké et puis to yeba quoi. Premièrement, comme on a dit, maître Pentacle, il n'a les cara moi mingi. Ce que c'est qui n'a non mon artiste parce que spiritualité et c'est ma concentration. Ni c'est là qui fait qui n'a ça moi déplacement, n'a qui aussi ba rituel na village natal na biso. Ni zo qui n'a moi temps ebélé, tant aussi ba concentration non ça là. Il s'est là qui n'a na si la kozonga pambate kozonga na ngai dans un qui lobby mukolo jeudi nena baki faki na leka na émission pambate na sila ko présenter pe na sila ko lobela mai oyo bon c'est facile ko talisa mai voilà mais de l'entrée émission na moni na biloko moko boya ndenge ko lakisa ono o yena ba biloko nini boye oyo to lobela ko to awa mais na moni ba biloko moko memi o wana na zo moni eza plakito eza nini oyo ya liboso omoni oyo ezali plastique te mais ezali nzete ndomo eza na forme ya lingana ezali na ko brandir na mo esala donc nzete ozomona ko fungola ngo pe afunga mati ezali ya concentrer afunga mati donc ya linga makabuso ko soto linga mabo eza na rôle na ngo pe na kolobela yango ko ba ancêtre ba pesi ngai eza très important ko sunga bat na mbele donc ba te belé tant on a coupé ça bango nzete oyo ekosunga ba mama ebele na kolobela yango en plus so mona nzete oyo naza na mukuwa oyo na sili ko ya na mpe na oti ko uta nango na village na biso pamba te mukuwa oyo yo sala makambo ebele l'accent vraiment bien est-ce que ça vraiment mukuwa to eza mukuwa te eza mukuwa simba vraiment bien to mona oyo eza mukuwa na ko zo mpe na nkanga mnoko uti na position wapi na uti na ngombe na kina ngombe parce que na kina mamno non ça là ne sele na kende kuna po
faina kende kotonga ba tombe ya ba grand-père na ngane ba exigé ki fena kende kuna ne asisi ba tombe wa enseigner na zonga alors tant na zonga ki ba exigé ki fakina le kana na émission na pona ko présenter puis on ko lobela mais o basili ko pesa nga pour esunga bande cause un problème donc mon coup au paysan ba mbebele et ça les sacs na ko lobela yango pe na asili ko présenter yango donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup. Alors haut-parleur Tolandamara tokota banda ko bande ko belé alors mikolo yo nazali de cœur na ba abonné na ngagnon so ba vrai boyebi toujours code ndenge ezali ko leka pona nini pona batu mingi bazoli ngako bebisa crédibilité ya mosalo nazali ko sala ko saboter tant nazo leka boye et le on a bande comme ça toujours retourner à mituna pour que batu ba ko so ba boania même sous pe baza ko profiter nango pona ko isko karabantu eso sala nga très passi mbongo ta ya moto moko te wana na bato wana ata 1 franc na bango oyo kina liaka basala ka ba makio na bango kuna ko liaka na moto kyo ya pasi ya haut-parleur ezali pasi bino moko boyebi bambano na bino itali bino ba kokunda bino itali bino alors ndeko tozonge pa na yo mi pesi kombo pentacle pona nini ouais so na mi pesi kombo pentacle c'est parce que premièrement pouvoir et bosso na sile kozwa ezaki pouvoir ya roi Salomon c'est parce que yene mutu a saliba pentacle belé tozomona ezali roi Salomon tant on a sile kolota e na nzela loto o salaki voyage astral ndi sile ko salaki ya sile ko pesa nga pouvoir wana tant sile ko pesa nga pouvoir wana nde na sile ko pesa kombo na ngai ya tsenga ke fu banda le fu ba ko mo kubenga na kumo ya pentacle nde na sile ko pesa kombo wana pe na sile ko ba pentacle na sile ko tia yango na loboko na ngaso ko tai au mona ba pentacle na ti ozo mona c'est ça ce que par là to lo bani ba tatouage to mona ba bande ko ba artiste ba joueur o ba tia ba beta raneti yo beti bongo et ça la rango sentimenté et ça sentimenté ba tu mususu ba tia ka pe na sentiment akozo eloko mo atina loboko mais signification na moi habiter na ba convenir na moi habiter ils a pesant ba cause monsieur comme la rabatu aux eloko te webi il tient na moi habiter et comment na kem se comme maintenant mbebele na vie et ko ça ke ma meta ma malamu te avant ya ko zo eloko ko tia on nzoto non faut yebe eloko ano tia en importance na ngeza ligne donc c'est ça. Voilà, autour le bel kambo awa ya roi Salomon kombo moko za na Bible bande ko ba chrétien baza kolanda biso balinga roi Salomon tellement mingi balela ya trop alors mais oyebisi biso que roi Salomon yé muto sala ba pentacle belé mais bande ko baza ba chrétien pona ba ona ngongo ko betsa bango mitu ba bika kazaka na mbongo belé c'est à dire que muto za na mbongo belé ils aura toujours na ba secret si etinda ya comment ça la yé moko ko sala ba pentacle to ne te comprendre c'est parce que ezali spiritualité en tout que non c'est le plan physique mais nga zo ba sur le plan spirituel donc ba pentacle belé mingi au monde ba pentacle roi Salomon ezali so tali mingi même sur côté internet tu ko beto mo pentacle roi Salomon ezali donc yende mutu o asile ko na sile ko l'autre 3 fois le sile ko pesa l'autre qui roi Salomon oui est-ce qu'Azala vraiment oui Azaki posoni Azaki tant on dimina na ndoto Azaki na posoni tant on qui avec mena lumière parce qu'il n'a ko komona lumière en entier parce que ça le roi soki entité mo abimelio toujours faut la mission au camp parce que lumière asile ko ma asile ko mena yango oko tala on tala ko ba peso mwinda ba tia yango pembeni na yo ba fixer yango bo omona ko tala on te faut kanga miso donc lumière abimaki na yango maintenant se présenter ki na kombo na e ni na sile ko sai ki parce que na peso pouvoir pour destiner na ezatika mambo do sala parce que na zakina mamso ba na ko sala est-ce que mara o mdelo poni za nzela na onte nzela na spiritualité ni na sile ko zo yango ta na ju yango ni na bane ba cours na ntina yo comme maître spirituel ce qu'on a nyatangisi yo toloba donc somme d'attendre batangi singa ezaba extraterrestre mais na yuko na likaki na leda muto asile ko orienter nga pour le normal maître. OK, voilà donc les cas pour les babisika belé voilà alors là tu as dit qu'on continuer tout un peu ce qu'on a kati ya tomoni na babilo bande ko toro ba lisolo awa tomoni de quoi présenter dans babilo ko na nyoso marambutu alobi que ya lotaki roi Salomon. Voilà, bandeko ba comme on a ba commentaire ba ni na bino alors mais ce qui m'intéresse tu resolaner beaucoup plus sur ba reste ba fossile des ba de comme super bien en topé ba na rolo bani bitikali ya banzoto na biso ndenge nini na ba mboka ba lo ba moto na ba skole na moku c'est déjà terrible alors on va apprendre ça tout selon longo na ndeko alors on va souffler un petit peu
tokende toujours la publicité, une pause et puis tozonga tokota nakati ya sujet ya mokolo ya lelo. Avez-vous l'envie d'explorer le monde? Aimez-vous voyager? L'ouverture de l'esprit et de curiosité font aussi partie de vos qualités. Êtes-vous une personne polyvalente et organisée? Alors découvrez Van Travel Business, une agence de voyage fiable pour tous vos soucis de voyage. Van Travel Business est les principales agences de voyage mondiales spécialisées dans le traitement de visas et des itinéraires de voyage. Notre objectif est de réaliser les rêves de nos clients en minimisant les soucis de l'anxiété entourant le processus de demande de visa et d'itinéraire de voyage. Nous le rendons non seulement agréable, mais aussi paisible. Voici pour vous une offre spéciale Van Travel Business, ensemble avec ses partenaires universitaires et ainsi que les compagnies mettant à votre disposition les types de visas suivants. Visa d'études, bourse d'études, visa de travail, visa de tourisme pour les États-Unis d'Amérique. Van Travel Business vous assiste du début jusqu'à la fin de vos démarches. On vous accompagne pour obtenir les documents nécessaires au pays de l'Oncle Sam. Pour tout contact, appelez-nous au +1 31 72 79 65 86 +243 97 54 37 55 et suivez-nous sur nos réseaux sociaux, sur Facebook et Instagram pour rester informés. Van Travel Business, vous ne faites pas que explorer le monde, mais vous les conservez à votre manière. Voilà, de retour sur ces plateaux. Salutations aux jeunes leaders Van depuis quelque part à l'Ali Hollanda Bisso. Salutations à Corée du Sud. Nelly Mokela, Tata Monsi Abana, Made Soban et Rata. Pourquoi pas Maman Nanou Soki, soif de servir les autres. Maman a mon thème à Rokaba, soit dans la Bible, mais ma péciata parole y a Esther. Salutations à MC Nzongo, la reine du royaume, toujours la Miss. Beaucoup de courage Nae, femme forte, péché Bambote. Et Belé, le vieux Nzinga, Mouta Mundoki, tout péché Bino Bambote Belé, Hôtel Arabiso Namikili. Vous allez voir Belé, Kokoko, le Saint-Esprit parmi nous, mais on ne le voit pas. Tout saluer Bango. Alors, tout côté Awa Ndeko. L'isolo babete Arabiso qui Ndeko wana mutu wana basokole na mukuwa. Bazara batumoro boye, soki azama, soki pona bitumba za makasi. Soki ko beta bale c'est-à-dire soko kute na yo ki pena. Bala na hotel c'est biso na mukuwa wana e utaka. Par rapport d'abord il y a langage wana tout ko yoka ke mutu oyo basokole na mukuwa. C'est-à-dire bat bakendaka quelque part au mukuwa wana bien mukuwa ne bimelaka. Batouana d'abord avant que bako kokosela ngo certaines pratiques. Bon, premièrement, tant que babi ke ba sukoli mutu na mukuwa, o baba ke ba sukoli mutu ba sukoli na mukuwa mukomboso. Des fois il y a déjà que mukomboso za ligne ma o nzambe asile ko créer pasile ko na force mingi. Donc tant on bazui pas na énergie ezali naturelle. Tant babomini ya mukomboso bazui mukuwa na e basi ko sukula na mutu. Automatiquement énergie o ezaki pa mukomboso basi ko transmettre non pas non. Chose qui mutu ya bitumba, loko ya zaini ya mabitumba. Énergie wana ya bitumba ko sala ni ko sila kokota na kati na ko mona ki mutu basuka na muko mukomboso bunda ka mitumba mingi asila ko gagner. Pe ezape très important ba joueur basila ko beta bale ko mona mso bazwa ba choc pamba que basa effort ya sala nini ki ya ko sukola ka mukomboso c'est très important. Oui, ko sukola mukomboso c'est pesa malamu. Mais ko senga pe ke na mutu asi ko zana énergie mo ezali très élevé to mettre mo rasi la ko concentrer muko ane ko masuna force makasi akoko ko sila ko pesa yango ko ko pakola yango na o sukola mpana msu 7 jours o pangusa ona makolo na o mona ke énergie wana mukomboso ko sila ko kota na makolo o mona ke joueur na msu beti batan ebele asila ko za ba choc te to mona on so joueur ebele msu Europe moi msu Messi a ko beta msu ba 2 ans ba 3 ans va blesser à ma casse parce qu'à travers ba miko o ba sukula miko mukomboso donc c'est ça. Donc lobi ba joueur ou tout monde a oyo ba mais on peut voir la pratique wana ou bien ba ngoza la dimension peut-être dans la pratique wana eza bokoko ba mukomboso bazaka te baza partout. Mais mettre a webi sorte ki mutu entela sa nini a sukula ki mukomboso mais yoza mettre spirituel ko sa ne voyance ko baté et joueur interne zo beta boine abuka na te boza na pratiquement basalaka. Donc eza pratique ça ba sukola ka na mukuwa mo ya nyamo za na fox d'abord wa msumba pesio mukuwa mukomboso na région pendant 7 jours au pakola ngona o pakola na makolo mona ke joueur mo c'est pendant temps belem so beta mso une année azo blessé te moi msi obeti ka ramso beta ram match moko na repose exemple net to na joueur la biso moko o aza na ndio benga nani
Cédric Bakam il pas si qu'on a un problème moi au moins que a comment on blessé pas ma so tali une équipe assis ko beta si qu'on a blessé mais hier ils a en dehors moi assis qu'on a un problème spirituel va mettre né ou il si qu'on a problème on a blessé mais ceux qui passaient les efforts ça ni qui yo su ko pe mu kombo ça coûte la mettre malamu au moins que blessé dans ce gosse là on a mu kombo so oui mais yosko yebisi biso jusqu'au ya mutu pona nini soki na zui muku wa mutu o na ye na ngeza pamba te parce que ezali muku wa ya grand-père ainsi que zoango na cimetière ya grand-père parce que cimetière ya village eza lokola te ba cimetière so tongara batombe moi ki batongi tombe na cimetière yango eza msuko mo na msusu bake aussi bazui kan nzete basala ngo signe ya signe elembo msu ya croix batie yango ezalaka bazelo na kendeki pona ko ngai na zoki initiative yana osa ya okende ko bongisa yango ko tunga yango ndenge ya malamu pona to bosana yango te parce que eza bando ko ebele msu bakufa na mboka c'est lui bezui batan ebele au moins so okende kuna bosani maintenant bosali de encadrement bozana facilité osa nini ya ko bosana te donc c'est ça na kendaki ne makamai o ngana sile ko sala ne basile ko lakisa ngai ba secret mususu parce que secret ya mukuwa msu ya mukombo so mukombo de bien na secret mso sila ko pesa ba te bem so yebi yango te ba sila ki sila ko leka na sila ko dévoiler yango na TV ba sila ko yeba yango c'est ça voilà par là olingolo ba que biloko nyoso ya moyi mikuwa moyi est très important parce que tant tout le monde a cimetière sur 50 ans ba bomi yango et ça c'est 50 ans ba ozwa msu poussière même mikuwa ya mutu songolo ba rozoba ke luka famille wasani ba kosila kopesa yo ba kosila kopesa bino ba mikuwa to ba poussière ya mutu parce que être mutu so akufi mutu akufa raté parce que nyonso autres vivre au na monde physique parce que mutu akufi asala kama mutu azana temps ko beta pe tour quelque part azapi na temps ko linga moi sans pe ko sambe et ça la maka dans mutu akufa kuna pa linga moi si ba sala kama nyonso to biso ba sala kama mutu ba vivre na biso vivre ba vivre pe na moi vivre na monde na bango c'est un homme tant ozolo ba bongo qu'est-ce qui s'est passé ba okenda yikuna okenda ko beta kito okenda ko kenge dilato parce que ko kenge la te maman aboti ngai ancêtre na grand-père na ngai a comment ancêtre na solo rana bango tatu na national sanga te na mitu na disponibilité non ça la boy dernièrement on a consulté grand-frère na grand-père na ngai na kende ki na cimetière ça ya musulman na kende cimetière musulman na kende kuna na kuna ba 17h30 na sisho solo anaye abisinga da fosa la rappeler ça nini il faut ça rappeler parce que biso to combina MC au sambe to sambela da baxeling eloko ngana sa na sile ko eba ngote na sile ko eba ngota baxeling ngo mais na partageant ba tumsusu ba ozomba vanti les bateaux na bit na tuvanda ki biso na biso lisanga tuvanda ka to partager to solo là mais na bit bateau eza lokuta mais ça mamba solo parce que zona yo mo so azu ba que tu na cimetière siko la ti lobby oza ba réalité au monde mais tant ba do boya ki babike yote musa kufa raso kufa lo msute baba zo ba que tu na cimetière soki o comme ça ta 5 heures par là que bateau bazana ba connaissance soit bazo masquer ba biloko wana biso photo dévoiler ba biloko wana ba que dans ces métiers eza ici comme eza très dangereux parce que soki munda kufita na kena zu muku ya mutu wana ne singana za metso na kufilelo donc so munda tama za ina ide na pouvoir so munda zu muku to poussière msu ya nzoto na ngazu ya ngota mabele ya makolo ya cimetière na ngazu ya ngosala osala mambe parce que pouvoir na ngai pas peso nyesu na siliko za lawana et comme na pouvoir ko osala mambe belé yango tant na zu muku o eza université ça mambe belé tant aujourd'hui zela zo mon cœur le but que biso so pe ko tutoyebi que reste ils allaient très important oui. Tout ça mais utilité na mosikoyo pour le rôle aux utilité na c'est ça yo par exemple moko Josu moko est parti nini kai sote moko o na zui eza ya parti a ni takisa mo bien bande ko ba mo na sali na zui tombo là vraiment bien mon moko o na zui eza ya parti à Chevy on est parti à Chevy oui so talion bien eza parti à Chevy ni na buka kyango likolo ngani na buka kyango na buka sote mo na buka kyango na kata kyango eza passe mo na buka ngo na buka kyango parce que na sala kyango mamo e senga ki na sala on na buka ki pour la nino ka partir eza ki mulai
a un qui parti haut, parce que parti haut, tout le monde a qui n'a pas pour nous sunga bande ko belé ou ba beta ramassano ya football. Moi ga na zo ki chevy. Na kene bakatinga banzoloko mais chevy on zongi lisusu. Mais à travers mon coup à oyo, nous avons la capacité aux la jouer, aux même peu parce que quand on chevy à jouer même yo mtu gros tambolo, osali mouvement abosa ni nous choc. À travers mon corps, on a quand on zolo côté maintenant, na repère mon corps osali la rectier pendant autant de jours, au comment ça ni nié. Na retransmettre énergie. Et ça na kati ya mon corps, au moment qui maladie wana, et aussi là, samba chaovix, samba katon zolo. Les autres qui sont au moins là, c'est déjà qui au moins qui donc force il y a beaucoup qu'on a biso. Parce que tout le monde a même sur battu belé. Même si vous avez même si vous même si papa beaucoup même si bah et comme si pour nous finir ça beaucoup qu'on a biso mais tant que ça n'a rien monté mais autant au coup t'en des comme moi bengi yo papa beaucoup même si ma bloque à dos yo mais c'est beaucoup côté c'est ça les problèmes souvent parce que maman botinga akufa donc bande ko bele yo pe ozo ko apé ba mambongo mais to yo ka mingi na bino bazolo ba to ba victime bloc quoi la TV bande ko so ba yeka na haut-parleur tellement ebi ke kuni zesika ba to bokoko toujours victime ya ko bima le kuta ki mutu na zo ki mutu moko zo ko a été tant mutu ben comme dans ba doute beaucoup na biso c'est le parfum té beaucoup ça ya parfum té beaucoup go ça la mungwa et go ça la aïe mais tout ça bien aïe mboka c'est-à-dire quoi mon aïe moi aïe mboka ezali na aïe tout na aïe tout monde ka mnena ya mboka pe ezali ezali ba pipi moi mikeboe ya pipi moi ya mikeba tchanga bien na chasser ezali très pe benga pe ba esprit na be aïe pe ro champion na mutu ambetu na yo ba esprit maléfique ba yate nous avons une force wana. Et ça, nous avons un problème, nous avons un esprit qui dérange à ma tant que a bengue et que ça monte beaucoup comme automatiquement tant babilo ko ebisae mon a bengue ça te babilo na faut perception même sous autant de bouteilles à parfum par exemple tandis de quoi na même soit les cas qui côté un de comment sont ngolo assez pas musale pas même sous à quoi ça que babilo basenga qui était mais quand même abonné comme une évolution pour pas me savoir que même sous babilo ko senga que leke belé a que benga mutu musu tanga benga mettre musu mettre na epsem ba parfum mais maman mettre bisekinga et mon rotan mata ils correspondent na beaucoup parce que beaucoup tout monde makasu ba chamba biso banko ngai ba grand-père aipsinga aipsinga me bloko singa bango so na ke na tombe na bango na mina bango chamba na mili bango makasu bablo mina bango ya mwana ils a biloko ils a ancestral ça biloko beaucoup mais tout le monde a battu belé t'es mis en bas spiritualité na rotanga ba combat battu comme moment intelté donc tout ce qu'on a pour ça comme on a pouvoir ancestral très bien c'est bon mais kende consulter koko na be maman be akufa sani ako orienter ako à travers na rosa intermédiaire dans le monde d'ancêtre mais bande comme ça baza ko binga ko benda batu neti ye mutaboko mais après résultat pesaté c'est ça on a azana tant aux za ko za mutaboko ko c'est de vérité que ngana za mutaboko côté ngana tonto na za msusu na islam des gens sur côté msusu c'est ça mutabi que ngama bokoko na za na yangote na parce que mutabi ko za na bokoko mais yo c'est mamoza ndera bokoko tout même sur mutabi za na connaissance ma bokoko mais tant que mambo a mayo tant que bengi ma o ebisi sa nini tant que ebisi bon na ka muto bengo souti parce que ate muto na bokoko to sa ni anga dimbe so bato wazo dimbe na bokoko mais ça que ba finga bokoko na biso tout le monde comme sous président des républiques ba ko tiki ba bilo bokoko est-ce que yo peno ebi bokoko na biso bien mais tant que bokoko on a zo bokoko on a zo bokoko on a zo Équateur ya bien pouvoir na zo lo benga ça ya bokoko ya biso Équateur neti biso na Équateur exemple mukenda ko epa na ati même sous moi si na ngozo déranger par exemple neti na biso na pouvoir sur Équateur je dis que na ko sam suma na 3 soit jour moko mais ça par rapport à ma spiritualité na ko biso te kimsano ça jour moko parce que la difficulté payaka te mukenda nga parler pas na maman ça la 3 jours même si on a premier jour au monde en réalité
mais biloko nga na kosenga yo ezaka na boko nga ki no saba misa msu na tombe na kolonga msu na kosa msu na kiosi kosango na cimetière na beso na temple nte ki pena tina sina ba msu na mangona eza ba msu mena cimetière obanga na koyano na temple mais msu no esenga foto ki na cimetière que ça là yango mais tellement ba kocha da idea ki na cimetière pesa bandoki on bele OK cimetière ba énergie et belé ezala kawana donc ancêtre temps au PC musala sala pesa ba collaboraka pesa ba tunsu ba kufana emsu liboso na ye pour ba tuna ndenge ndenge ba kufazana ba msu ba grand maître ba msu ba grand doki tant yo PC dossier a osala ni yo PC a koyebi sa oteki musala pesa ki osala nini akene na nkota moto X tant yo PC musala ba kosala basali union a solliciter o basangani même dans en tête ya musala mais roeba ya monte toujours mon force da bakoko na biso parler ngolo bakoko na biso so to beli ba mpona kama oboye deux fois ba on pas collaborer rappeler donc misala basala mon côté to lo bani wana sanini que bazana puissance tête comme que ba collaborer ba ancêtre parce que on t'a fait vraiment ancêtre tant à collaborer parce que ils ont des parties les musala oh yo par exemple sengi que naza na posana naza joueur mais ko kongo za joueur te mais yo za joueur bi naza na posana beta makana chababi est-ce que aussi parce que tant tout le monde a honte tout le monde a tout na kizongi na sur plan physique au monde qui so kem so kangisa muntu tes dossiers on est comme dossier faut qu'il na parquet comme dossier magistrat et ce dossier nani au peja ko compte comme basa manjo ko ba kata makamo ni to mo pina essayer le plan spirituel za bon azana capacité monsieur gérer les comme phase ap même on kota batu bazani o batu o ba pesa bango ningi se ça moi pina na nini na spiritualité pesa bon hier on la maître principal ya musala wana mais ko yebisa ote ka sani basala fusion na bango il pas kocha pouvoir na ena kati makambo wana mais aussi il y a même quelque chose parce que faut na pesa oui parler de ba droit ba makasu to biloko ba osenga beaucoup ya ça n'est pas offrir on rebisa oti do biloko ba senga de yepe faut pesa afuta ba ya on pesa droit na rebisa oti il y a aussi yepsa mutu wana aluka msusu sama makasu par msusu makasu sa nombre de 100 msusu na masanga mbila msusu 5 vidéos sanga masanga mbila par exemple tant yo msusu na tombe oso masanga tout le monde oso masoko masanga tout autour oso makasu sani o tia ngo tout autour ya tombe ne oso masanga no sani osopeli yango neti biso na pouvoir na biso zaki to salela ka cigarette bien équateur na oso cigarette équateur na représentation na ka parce que na on a 4 coins ya nini ya tombe kaka cigarette tout le monde oui na on a 4 coins ya nini ya tombe so ça au moins cigarette degré ici là aux idées au moins que cigarette ici là rapide même ngane na vandi pour les gars moto so mela boy oui même ngaso na vandi boy pour na sana tambula na sana cigarette équateur pour ni l'esprit wana balinga partout na zalaka na njoto na ngata tam partout na zalaka na revanta so na invoquer bango parler des choses na suma sanga roza suma sanga mboka na pesi cigarette na chana na bili na boakeli bango na suma mon connexion nazana bango mais so na ça exactement écoute ngana comme na temps pesate parler personne zaina apna rosa mto personne zaina obu gagner personne na écoute personne na zali pesi équateur na tia yango na 4 coins supima sanga na invoquer ba ko mona bango automatiquement ça ni cigarette pesili au monde ezo pinami ezo sila na minute o cha muso esila paquet sila na minute est-ce que banu bazomela ngo ni ba on sait bon mais pepe kaka mon pepe kaka je suis na bozo mo ki to kenga no tina simeji au moins né na on sala né au moins né na yaka ko rendre bango visite né na pesa basika au moins yo mona venir moi ndé né silaka au moins né na masango sila au moins connexion comment nango so na komena comme ngambe na comme omela masanga mboka makasi na za sungati so komi kuna yo poko mo bayango ezangati
Donc nyos on a mêlé pas na ngai c'est possession ils facilement nyos on a mêlé ba c'est réincarné na ba c'est côté na kati na ngai mas nyos on a mêlé so nga bombo mêlé yo yebate na mo ni no mêlé na mo no simba cigarette no mêlé mizanga no mêlé pati muta mon fils social rituel nyos mêlé ki okate lote na robe cigarette pisi mu kenzo cigarette na pression aux hommes mêlés automatiquement au comme tout passe au qui quitte au dépend de la pression on a battu mon na battu bien na bango batambo na pesa bango shimbo ki wana so na pesa cigarette na nga ozwate même atan on ndeko na tambo na zane o tutane o tambo to ene a so pesa cigarette na nga melate so cigarette na so na pesa que na pesa zo melate pai o bete mutu o so na menon na kuichi na nom na sangana nom ngene fike pa ne da pouvoir on a dans nango o ba ancêtre ba pesi ngai donc esprit ozana bango za esprit ba melaka shimbo ki na masanga basa ba ni bangala siko balingaka Équateur na ça tout ça les gars cigarette Équateur c'est kuna na Équateur pe ba ou bien izabolanda ndeka kombo ila cigarette ya ba koko o ba il faut na ça les gars siko wana okinango o tchanga na 4 coins on tchanga na 4 coins donc na tombe na coin surtout masanga première voya donc peut ça dans le saco on appelle ça un mot mais sin respect et puis na c'est nini na pelisi ba cigarette surtout masanga pour na ça invocation puis na pesi message pesi ba morning c'est dossier on est qui n'est puis comme ko so na ba on to me na ba on ensemble to so là ou kama on va éco ou kama ba fait so ba na éco ou kama mo ba no musika bon c'est on so na ba nous sommes au Romulo Liboma na so na atana na so na ba partout na ko atana so na place mon bien atana place atana va na ba na place mon so na ba na sala musa na partout njoto ya maître eza de temple atana ndako ndo na ko sa musala. Mais par rapport au principe à mystère, même sur le rapport à un temple té moi ça la boulot ça vous aussi mon samo boyo OK placement ba bengyo ba demon bazana atanda ko faut que ça c'est ba demon bolon yo ozonga na temple na beka soki mtata libanda mtata faut que c'est terrain ça niveau ça rituel donc voilà donc yo il est stinda kio OK ndepona rezo pona ba jouer ya mono ki ndako zo moko oui je suis un peu joueur mais moi ba robimela opété ata ba ndoto pour au monde le côté té ils ont un inconvénient monté mais ndozo mo mabongo même pas esprit non oui oui c'est pour motona kufandola na moko anete té mais ça nga yende muto seni ya pesi ngam no diriger lo ko nga na pesi parce que ngani no contrôler amo mais eso ngam pas ba jouer ya ba tumso ba bela bambaso et qu'on soit un peu basse et qu'on soit malade de belé quand on et ça n'a pas comme autant ya mon voilà ce qui est salimi par ce bande azumu ko asko ya moto musuza yebi ya tate asa ya famille na bangote qu'est-ce que conséquence ni ko kyoko mela tant OK na tomba moto ebité azumu ko na on a conséquence à ma casse soit qui être soit qui mutumo za qui côté positif et côté négatif à ko boma pas ko sala mabe vinu ko beba il faut keba na ba miko abatu moi te ke muko beba te ndaku kufu mo ba muko esene chikali mtoto mko physique esene bébé siri même comment qui me comprend petit kali on a preuve que azalaki na mokili pour comprendre que ndakufa ate atafia mkuu ko sani ne ko invoquer pour tout ça bengi ba longola mais bande comme ça balobaka que non mutu so akufi akepe ko se réincarner côté mususu siko suki mkuu ane umele tikala qu'est-ce qui prouve que ton koko na zaka wana énergie na eza parce que eza mkuu o nzambe asiko kila atali réincarnation ça là na groupe même sous formé beb 1000 pattes
beb mindeke beb milibata beb mintaba mais tant que na tombe ya mutu biki eza place pour si anjo toneza liwana miko aneza liwa esprit na eza wana tant on invoquer osani akose manifester pesa pe na batu mususu akufi ayebi na misala mabete azan capacité osala nyonso tout mais dis-moi domaine ya ko boma batu yo osala mabe ayebi yango te mais quand on explique ça ni bon ça négociation alors c'était yelanga msu makaso yelanga bloka asenyo msu otala msu na pesa bo ya kufa emza koko mo kufa za mama na show alors ça nini ake offrir biloko wana ya ko sala service wana est-ce que vous comprenez très bien ako sala service wana tant mutu wana kufa makila on charge makila isa nini et vous en avez mutu ya mutu aseni ya koko wana mais faut eba yango ke 30% ya makila isa nini ya malaya isa nini uzongela yo mutu yako sa nini bako sa demande ya mutu aboma mutu ya mutango zo senga ke mete boma mutu wana intel mutu pe ba ya rapper ko senga ba bloka bayaka Débat que mettre à bien se purifier. Attends que se purifier, souka ça nini. Mettre à payer retour pe zonga la pe mettre. Mais retour ya ke atende ni. Ba mettre ba zo. Mutu yemo ga yuko senga volonté na e. Mais tant yo boma mutu. OK, ko boma mutu ezara, monaka ko boma ba so boma mutu. Mais un procédure. Baba ezara facilité na spiritualité. Oui, c'est un procédure. Il aura pas si. Nous sommes même sous ba frontière na famille na bango olé. Ba mettre ba kenda rapé. Yo mo retour d'or. On mettre pas souhaiter à mon makambo ana ndezana e makambo epa na ngana msu wa souhaiter mutu oyo faut changer mutu. Pour luka ko mutu a faible scène bazuye. Pesa mutu susu tangama akufalia bali aite. Ato mekindeni. Mon msu a betelo mo bosa nya kufa mais rien ça l'accident so buke mon comme ça quand on vit. Batona bazali. De mon senga bosa ba sacrifice bosa ba sacrifice mo très élevé au consulter ba entité mo très élevé pour mutu ça nini ba réussir ko buma mutu ana. C'est ça la capacité à spiritualité. Quand il y a bateau déjà basé sur la frontière dans la famille. Ils arrêtent quand même libélaté parce que votre père va faire le rappel en au fond la porte mais faut en la capacité au sanini au fond la porte babi avant sanini avant attaquer mutu. Tant que na ek na kangsa mukendi. Fona ibana kangsi mukendi na te na kang na ibana na kangsi mukendi na ibana na mekana mekamta na ibana simaniza. Ta mukendi za ana relation msuna colonel mokwe. Alors relation na colonel wasanini na mata mwaisha. C'est nini kasi mukendi. C'est ça nous sommes outil na spiritualité. Tout le monde a oh et outil na monde invisible. Nabiki mukendo za limite osuka ko tango mongi ngaba ko ba yesu iracher l'équipe colonel. Oseni osukiti. Pour mutu abenga aka baso kangana colonel mo pe ko ben connaît sur ki magam o pena auti no ki mukeni kino singa mutu na pardon. Et ça rappelle la spiritualité. C'est ça ba mettre belé par rapport à moi. Manque à connaissance. Manque à connaissance. Voilà, alors tout passer ce qu'on a dit mon sousouana. Ce qui au monde nzete ils en forme. Il faut être concentré. Ils arrivent au fond boy, ils font pena boy. Neti maboko na. Ils a étape tout comment. Les étapes bazorango. Les étapes babuka. Au buka mbozambo sani ngo raser en. Tongani na mona ngo ils arrivent ba graine na kati. Oui. Ils arrivent ba graine. Au moins t'as ba signe nini. Ouais, il y a des batailles ouais. Nzete ozomona o mukendi. Et quand on a esprit, tous les mauvais esprits, so tiens mon ndaku na yo. Istima be yati. Nzete ozomona mo. So tu on a parlé na yo donc genre ba ça la défilé té. Ba koyate. Ba koyate.
banzete belé tout banzete belé banzete tout na banzete belé banzete ba bofili banzete belé ngazo bima o ngana yebi mambo ba yebi singa abo mambo na yebi te ngazo mambo o ngana onse donc c'est tout monde zo bimisa o ce que yo ko nini o kana point moko ya ndaku na yo sinji tout ça ni opposé au moins atem so kota ndaku mo sumdo azui so symbole mo même so ya nyo ya nyama mo so ya amsu ya nini amsu ya nyama mo bezo chaona ndaku signification na ngezali kumbo nzete yango za nini o to bien bofili bobenga ngo bofili loko luka ko na salon ko na salon et quand on a esprit ma kota te so na zona et bon soki bozana moto sko ya mabe na kati ya ndako e ko bim a moi so ko cheloko donc pour na mission na ndako sa nini esili nzeto lundi no ezala ngo nzeto lundi no tinda ngo eke libanda nzeto ka no pour moi on senti grandeur ya bokoko na biso senti grandeur juste na biloko naturel na ba vertu nango oui tozo nyoko parce que okena na biloko ba roi Salomon pour na nini monte que nzamba tshela biso ka banzete biloko zawa biloko bokoko na biso zawa yo monke de couper ba yo ki ko luka ba roi Salomon tout na mystique eza vaste on jamais n'a vu cause à limiter on te senga mutu ozo apprendre makambo bo sa po yeba on doit c'est limiter placement côté et là batum so okuta na banga mabokoko et so comprendre nga très bien rokene na philosophie musu sa nini o traiter ne pini kambo esili c'est pas que mettre ses limites à côté mon côté le rôle n'est pas pour nous empêcher l'esprit maléfique l'esprit le démon l'esprit mabe ou déranger à mutu nzeto e kanga ba esprit na nyonso tout ko mona ya mungu eza ya ngo ya kangaka a bloquer un esprit wana mona za poso linga mate o linga kanga mpena na kati a ndo mona kanda eza boy eza ya ngo musupe mona ai na bisote ai ya mbuka pene ya muke boy so changu na mutu ambe ba sola muke ata na porte ata na ndaku na parce que tout le banabutu qu'est-ce qu'il est au marmoni les canaux est-ce qu'ils a chaque jour vraiment ils ont 12 heures 23 heures 0 heure 2 heures 3 heures ils ont un mauvais esprit tambola mais babi 3 heures ça la rengonga bien non et leur ma bère a sauté esprit ma tambola trop tambola na ba na bishuana tambola msuna filmo okuta kieta na ba changu ke kutemso ba elimia kiena ba nini kuna kote ya moleza omona ba filme mais na ba net na ba bandundu to yoka ke omona pena moto pena kombo mo rezoleka boza mo mwindu mo ezomwa epesa mo ba flamme boy tout ça qui ndoki wana ba comprendre que mkonti mo boy ya banchora leki mais awa na ba capitale ezala sous pour la nini to pena ba poto ezala raté pour la nini kasi na mboka ndoki alingaka abima esika mulile ezali ayo bima na point moni mwinde epela ndoki wana na œil physique to mona ngwango pour mon abon faut ça mutuza na œil spirituel mais ça loko mususu ce qui est appelé sur moya ça nini ale ka pesa izati so lumière ka ezali oui ça ba esprit mususu ba alinga lumière ti em so bengi fo bo mo lumière so bo ma so bengi lumière oyati et bon ba obakanga bango siko so pe carburant c'est les ala comment kasi ba obakanga bon ba bima ba corps astral inférieur que no bima corps astral inférieur niyo ba ndo kemike amba ba koliche ba spon mikem so kendaki akomeka ba akutena ambiskadi mo eza ba kaimo ta kutena ba esprit moko boye o ete sipe ba sani ba kangi ba reverser
Ah, tout le monde, pour n'appeler monde donner ça, monde rando. Mais ça bon moto au monde, au monde qui, moi qui ne sais le monde boité na okima, na qui braza. Au côté na baseni, côté na frontière seni. Taba kangyo manœuvre bou. Ndon le quoi seni. A kangyo na mon esprit ça bon petit. De tout cas, qui au bakangi muta ndoki. C'est ça, au côté na ba force moi très supérieur. Donc non les, c'est le temps. Baneko les cas, on côté na ba seni mo ba non tambola. Quelque chose inférieur. Au monte mutu qui pas tout yo tu vois. Yo tu au monte ça me sani ba. Ah ba ta uti ba sani ba. Tout ça mo so sani. Ba kanyo ba commencer ba mission school. Au moins ba 5 ba kangi ndoki. Comme le kizengi. Au moins ba ta ba comme trouble mental. Mais est-ce que nous autres on a été quelque place à la laki? Ne ce que ça rend tout on a peine un corps physique na. Au moins corps physique. Mais est-ce qu'on place à la laki, nous avons une qualité. Ah, par là, tu as compris. Voilà, nous avons tout zonga, tout le belasco sur le voyage ou ana. Ce que tu as besoin de voyage, mais nous avons place na mettre place batika qui azapé sur le plan physique, sur le plan spirituel est différent. Mouto mon qui a koufi. Et ça ramuto ça ni qui pour astral qui dans monde d'esprit. Déjà astral déjà c'est ça t'as expliqué t'entends seulement dans zone pour corps ça ni et à côté on appelle ça là qui mais c'est sur ça déplacement encore qui ngana bimina corps na yo ba qui encore automatiquement au coup ozonga na za bongote ozonga na za bongote au moins t'es sur ta zone comme qui zeng bo tuna on qui zeng on a qui colocation qui montentel à mon développement secret. Voilà, je pense que prochainement tu sur le langue calmement pour te comprendre réalité on a des balobela rabatu mon le voyage astral le belia le comme que non oui il y a voyage astral inférieur on est ça bando chimique oui parce que bando comme ça astral supérieur na corps astral inférieur astral supérieur déjà pour na dimension l'écolo il y a positivité c'est ça mais il y a des sorciers aussi très élevés ba bima mingi bando chimique ba bima mingi na corps astral donc bando chimique nende ba o bazana inférieur donc bato bakatsa ba o baza supérieur baza bato il y a bien sûr des bases dans le monde est un côté positif et un côté négatif. Même dans beaucoup de côté positif et un côté négatif. Et ça, nous sommes à grand chor. Dans l'air à battre, il y a besoin de courir à Kébon. Donc, il y a un attention ça les là, pour qu'il y ait un procédé à Makila, nous l'air à battre. Donc, c'est ça. Yo sobeli là, yo tant que ça les là, à comment on va sacrer pour comment à mettre ce qui est pas né à 5 arabattu. Et ça dans 7 heures travailler na zani azai muntu nini donc muntu akufa kazani ali muntu manger noir pour ba manger noir ezaka ke ba mumba do aminde ba sai ba misi mais tout sur un côté positif et un côté négatif ma bien malum c'est ça ici. Voilà, merci beaucoup to comme nasuka émission mon collègue Lelo ingénieur en père Kadra Kibiso réaction ba commentaire na bino botiki la mobiso belé ba message to yoka photo ko répondre à bino tout na ki mituna tout ce qui ndeko na biso temps à s'exprimer to rejoindre l'année prochainement pour ko solango to ko comprendre qu'est-ce qui fait que ndoki abimi mais pas na bango ba moneki alali mais yaki ko pumba maintenant ba ko kangai nzoto sika ba moneki alala ki azaki sauter mais kuna bimi suna nzoto na ça se passe comment to comprendre sur ba réalité ngo prochainement message à Souka qui vous s'adresser na nation na batonyoso plutôt ba comment kabona donc message à Souka on en paie ça na bandeko surtout na maram o salaka mi pesa na o salaka te comme pesa na monter donc message on pesa pe na bandeko belé basi ko za ba problème donc ba sala effort yo sa nini ya ko mekana ko sala la pouvoir ancestral est très important na vie ya muntu ko za pe ya communication na ba mo boye ba ngope ke so muta kufi akenda raté ba ça bino ko so muta kufi et silimba mo eza lokuta. Et là le couteau oh tu tembe aux en capacité na capacité ya gocho compter monsieur na maman no bena koko no bena ndeko no mo kufa sanga na zala pe o inconvoqué pour que na voix na pepso sali campo sala mi pe na vérité donc na pesi bien sur mbote ngi aussi cause na problème spirituel si la contacter ngai maître pentacle na aussi la kosunga bien après nous na ngo donc na pesi mbote na batunyo surtout. Voilà, merci beaucoup, ça n'est fini pour
Aujourd'hui, je pense que nous allons nous revoir avec le même plaisir, avec de nouveaux sujets pour en savoir plus en ce qui concerne la spiritualité. Quant à moi, je vous dis bye bye. On se voit à la prochaine sur Haut-Parleur Télévision. Abonnez-vous massivement, aimez, partagez la vidéo comme on le fait d'habitude. Bye bye. Ciao. Biso batutomi tunaka mingi mission na ngai ezali nini na mokili tala na buku oyo Nzambe apesi ba révélation epai ya mama Mayuku Ndinga Yvette awa maso papa Kimbangu alobaki ezali na kati okoyeba tina nini oyaki na mokili na livre oyo ekomami lolengi kani kokota na ndaka na yo topinga biso plus 243 89 29 36 668 Ndeko ya Kombo. Debout Congolais, unis par les sons, unis dans les vents.